Bokoto, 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 Bokoto. S'il vous plaît, Bandeko, vous partagez vidéo. Oyo. Ouais. Vous partagez vidéo, Bandeko, Bozokota. Partagez vidéo, oh, s'il vous plaît. Ils allaient vidéo, moi, me pousser. Nazo, c'est la Bokota. Bokota, partagez vidéo, alerte, alerte, alerte. Bon, partager vidéo parce que makambo yo ikomi na buzoba mingi. Makambo yo ikomi na buzoba mingi. Avant na bandana nou vidéo parce que awa na yo ko sala analyse te. Na banina nou ko finga moutou nyonso ko finga nga na vidéo yo. Boyo kangayi. Na banina nou ko finga moutou nyonso ko finga. Nyon so ko finga na video na banina lo ko finga yo. Avana loba makambonga na zo loba. Yo, na ye kuna. Yo mwasi ya zoba. Yo tata wa zoba. Oyo ko ya ko finga nga na video oyo. Na banina lo ko finga yo. Paske bino boza raba niyama. Mitemle sala abiate ba kongole. Boza be mbesil ba bolole. Nazo finga nan muto deja ko ya ko finga nga. Parce que nabi ke mbesi le bele ba zo be bele. Ba ko luka ba ya ko finga. Na banina nko finga yo zo ba oyo yo ngo ko mo finga nga. Na banina nko finga mama na yo nanu. Parce que makambo yo. Toke na bino ne nga oza impoli toke on impoli. Na banina nko finga mama na yo. Na banina nko finga nan tata na yo. Yo muto lingo finga nga. Avant la loba maramna en loba, naibi ke ba imbécile, ba zo, ba nyama, ba kolabo, ba bizengi, ba mboa, liba, ba tali, ba tomo, ba zangatina, ba yor finga. Mi yebelaka deja, nga na mi fingi yo, de, na fingi yo deja, va yo finga nga. Partagez vidéo, bandeko, avant la continue. Parce que makambo, tomo, ni bo, bino ba o sakana, ba vi ya bato. Bandeko, partagez vidéo yo. Mais en attendant ne boza ko partager na bani déjà ko finga bato ba roya ko finga nga aimer la vidéo partager vidéo na bani nan ko finga ba zoba ba mama ya ba zoba na ba tata ya ba zoba o ba roya ko finga nga la vidéo oyo bandeko vidéo oyo na e juste pour na yebi sabino boy. Lobin depuis na butu tous un message que qui sinjora aye awa na poto qui sinjora qui sinjora aye awa na poto bandeko imbécile mobo zoba mobo ya lo balanga mesko poto ngo ya tata na yo mama moko ya zoba azanga valera ya okomawa. Ba mama mo ba mami pepe ba zanga ba mami pe ba raso elengite ba ya okoma koma. Ba mi bali mo ba zoba ba ko ya okoma wa. Ba otuna nga pota ngo ya tata na yo. Na ina ye bisao deja yo zoba o ya okoma. Moni awa. Zali basio ya resistance. Bino bo ye bisao biso to kena kongoti. Biso te bisa rabino awa pe ya bino tebo. Se o toke na kongo kuna bo kangara biso bo tsaka biso na ba prison. Biso pe bino se ibo ye awa wa. Toko kanga bino toko sala bino toko ko sala. Batu na batu batika la kote na bango. Bandeko. Cette femme homme. Oya zanga forme. Oya zanga longi na ebite lo rola na benga lusuki. Ba kle moleti ya voiture. Cette femme ou homme, ou à sa réunion, l'aura Jean Tapinel, ou la bloc moteur, qui s'injora? Qui s'injora? Qui avait humilié les Congolais? Bandeko. Cette femme ou homme a humilié les Congolais. A qui la Rwanda? A ce qu'on a mis Rwandais? Azokumisa Paul Kagame.
comme tu n'as point l'oba qui va pressaïe nationalité rwandaise. Donc, n'est-ce pas comme imbécile, bah, zo, bah, ouais, bah, taliban, bah, salaka, bah, kumisaka, Paul Kagame, na Kinshasa, et koka kite, il fallait qu'il bah, kende na zo, bah, ya musicien, na bah, bah, kende tina Rwanda, bah, kende ko continue ko kumisaïe. Ya on a l'oba boye, na bah, ni nan ko finga moto, ko ya ko finga ngay. Na bani nan yom toya ko finga ngai na finga lembesi mama ya zoba mama ya nyama o ya ko komawa avant yo finga ngai fingi yo tata ya zoba tata ya kizengo ya ko finga ngai na bani deja ko finga yo parce que ba kongole musu baza ba zoba ba mbesi to senga na batu nyoso o nyoso ko mona kisi njora. Oh, ma kila na ye ba, ezali ya Congo. Oh, yo, yo, ba kunda motolo na ye na Congo. Oh, yo, ba para na ye ba kunda motolo na bango na Congo. Partout, comme on a qui sinjora beta ye. Et prenez ma vidéo que déposa mon ambi là. J'assume mes propos. Ce qui ba bengi singa na mbila na ko rappele ba français. Ce qui n'est pas que, oh, la France a été occupée par les Allemands. Un Français, ou y'a qu'un Allemand, qui a comme ça, il est en Allemagne, il sera qui en France, il va pas ça, là, y'a nini. Moi, je pense que Babilo, Koyoyo, il faut que ici, là, dans un bel, il y a un résistant, un combattant, un combattant. Et quand je parle des résistants, des combattants, ils allaient, bah, toi, y'a pas ça, là, bah, vidéo, bah, ou y'a pas comboté. Je l'ai toujours dit, le plus grand combattant, le plus grand résistant, Bazalaka, toujours dans l'ombre. Donc, Congolais conscient, nyon sozalou conscient, et ce que yo kozala. So koute na Kissinjora, sale no su yo kozala. Oya yebi adresse à Kissinjora, et ce que zo koma. Alobika orkenanda kwa Bibisia. Bibisia oaza ki danseze ya wera ya Kofi. Tope sa on message Bibisia. Jour au koyamba, au koyamba, Kissinjora na ndaku na yo. Yebaka to koya na ndaku na yo. To yebani na bana basi, oyo travaille na bango kon sala femme de chambre. Bande ka basi, oyo sala na bango femme de chambre, nga na yebani na bango. Bibisia tozo mettre en garde. Moto nyonso koyamba Kissinjora na ndaku na ye. Ayebaka okuta na biso. Akuta na biso. Et ndeko ce qui dikes, ce qui nikes, ce qui dikes, y'a le ki a josi ki ambukuta, to lou kadres na ye. To lou kadres na ye bandeko. Alors, après avoir ko finga biso, ko humilié Congo, après avoir ko koumi sa ba Rwanda, Kolobo kolo banakacha Kigali. Na milia ba vina ba Rwanda. Omoni ke moma siko e koki oya la poto. O prouve biso ke. Na kumse ki Paul Kagame na Rwanda. Siko na yepe na poto bo salanga rien. Keli katenda. Na olu ka numero na wabenga yo. Moutonon sa akoutana, tsa akoutana, et bisou to koutana yo. Papa rol soa sa la loka voua yu moro boya loka chiege. O koli na poto, o vana na poto, o sa loka chiege moro be salite, mon bale moro salite. Mon bale moro salite, papa rol. Bazan la ta forme. Bin no bo continue, ko salobo o salam koto, o koutana bo yeba. Yo nanu ilonga, zoba nanu ya mama na yo, na bani ko finga yo to finga nga. Nanu so ilonga, zoba nanu tata na mama na yo, na ebse bino yo ko finga na ko finga yo. Parce que makambwa jete. Motono sa to finga nga na ina ko finga yo, so ki yo nanu ilonga na fingi nanu yo na mama na yo. Motono sa yo ko finga na moni yo jo. Joshua Badi Banga, il y a maman na yo, ndokine tatana maman na yo. Et tout à l'heure, je vais vous bloquer tous.
n'importe quoi. Bobi makito oka na minda boite se ba misuno na moyi boy lokola mukungusu ma pamba pamba yo lijongandu tata na mama na yo bazoba na fingi mama na yo na tata na yo na ebisa kibino yo kofinga na kofinga yo. Je lance un message moto komona kisunjora aye bisabiso esika kozala partout ba ya makisunjora biso tokoya. Ce qu'a fait dans un restaurant wana tokoya partout et si ka ko vanda tokoya wana et tokota la biso na bino zoba zoba yo nyama yo nanu soki nanu ilonga yebaka yango ya yo na mama na yo la fingi yo et puis na rebloquer bino kala mingi te imbécile bazoba moko boye Mutaya fingi mboka na bino, mutaya milie bino, me bozo yako kumisa ye, bozo yako defendre ye, bembesil. Na zoe bisa bino deja, na fingi bino nyoso, oyako yako finga nga na fingi ye. Oyako kuta na mutole sa wa suteni kubomba, kubomba na nyo kisi njoka, na fingi ye deja na avance, epi toko luka bino, toko zwa bino moko moko. Bazo bazo wa bembesil. Mino mutu ba mulu ba kusutere za Kissinjora. Après avoir humilié le Congo. Message nanga moko. Numéro nanga ba tout bozana na bomba numéro te. Na opesa numéro nanga na public pour les arada na public. Mutu akobenga nga finga nga na bainda ko fingo a puis ko fingo lisusu. Numéro nanga ya ngwana bokote na chaîne nanga ya ipo wa is officiel na YouTube numéro nanga za wana. Partout numéro un bon bakate. O bengi nga yo finga nga yi nako finga yo. E na ebiswa ndeko. Bo pesa eme la video. Paske ba zo ba we ba mitou rouge. Ba osa la tuba signale video. Eme video oyo. De façon ke Facebook a bloqué yango te. Ba to ba télécharger la video. Bo télécharger video oyo. Avant ke ba récupérer yango. Il faut que to luka mwana mwa. Si wana to beta ye. To ko corrige ye. Apre Paul Kagame. Apre sa ye traitement. Paul Kagame pe sa ye traitement parce que to ko permettre te mutu mrazo finga biso boye neko boye me vidéo oyo bo partager yango massivement bo télécharger yango parce que tout à l'heure so ba signaler yango to récupérer yango to panza yango voilà message yango yango na na mingi akolobate et en plus caméra et si to zi adresse malamu ya caméra. Et ça, question que bon, bah, t'es quand on sale surprise, ma ramba surprise est zate. T'as eu des adresses à caméra, samedi, ton que nous, l'ouka caméra. Ami d'achature, samedi, ton koya. Mon biso, samedi, ton koya, ton l'ouka yo, amida. Ne vous en faites pas. Ndako, oh, eh, ce marana moubal, na, eh, y'a l'éka sasou, to yebi. Ndako, asika, oh, eh, bout, ko somba na caméra, pe, to yebi. Hôpital oyo kamera zali ma ya batu ya ma Emmanuel Macron to yebi. Hôtel oyo zolala na pozola na banda ko late nyoso to yebi. Samedi to luka et jour to luka ye kamera ezali même jour to sala chasse salon pona ki sinjor na ba dress nyoso to kozwa. Ouais voilà non ce ne vous en faites pas. Et si to zui adresse à malamu ya kamera to ndako luka et to zui ete. Tout autre au Kenyeli Susu. Nous on n'a pas besoin de couper nos caméras. Pour te dire que tu coupes ta naïote.
On n'a pas besoin de Koutana, car mère est que tu Koutana yote. Mais biso to kende kuna nanda kuna yo kamere lumbe lumbe mote mote toko buko toko buka toko beta o toko kuta toko salo toko sala soki ba kokanga bakangi. D'ailleurs je fais cette vidéo bo zo yango bo télécharger bo pesa ngona ba service d'ailleurs ba yebe longi ba yebingai toke no luka yo kamere nanda kuna yo na vraie adresse toza nango le même jour wana to luka kisintora. Toko patrouye Paris Mobimba, toye bi bakwa nino bat bazalaka. Bato ba yambiye, oba ozalana ye, tofouye moko na moko. Tofouye moko na moko. Bino ba soba obo otsa mi tout rouge, bo continue kotia, je m'en fous. O fingi nga yi awawa, nga deja na bane ko finga yo. Muto yo ko finga nga bane nan ko finga yo. Muto yo zolo bane nga na finga nan yo na mama na yo. Bino mi bali bazanga tina mi pepe bazoba ba vilain type moko boye misubo vani na poto bozala kabi longi mabe na zo isoki na poto de jozo longi mabe siko na Afrika zala ndenge nini so na poto zala ka vilain na Afrika zala ndenge nini so na poto zala mwa se longi mabe siko na Afrika zala ndenge pona poto muta sansa koma kitoko me bazoba zoba bozo okumisa kisinjora ba mama ba mami pepe ba mama bazanga tina ba tata bazanga tina. Ba faux momi ba vilain ba vilain na osaka oza na poto moza ka vilain oza na poto mwa oza na poto mo longi mabe moza okumisa kisinja parce que yona kisinja ka bilongi mabe kisinja osaka kana 3 jours na Paris après bazo kende Madrid na Espagne lokuta. Ne kolokuta kisinja azali awa ke place morote. Bako sabino arozalawa. Arozalawa to lukaye. Bako sabino so kende Espagne arozonga awa na Paris. To lukaye. Même n'Espagne, bande kouba en Espagne, ba kombata ba en Espagne. Ba maman langa boza en Espagne, na otanga ba kombote. Bon luke la biso kisindora na Madrid. Kongole nyon so parto zali na poto. Congolais nyon so partout zana poto so komoni kisinjora agent ya Kagame agent ya Rwanda so komoni kisinjora bobe taye mo na mosta bani ko finga biso lelote a part makambu ya Rwanda kisinjora fingi biso ya trop kisinjora fingi biso ya trop ba ta pota fingi ba combattant ya trop ya trop ya trop. Ta part ma kabarouan, ta finga biso ya trop. Si quoi aye a rosalanine, et l'on m'a ben moro boloka bloka moteur. Na ben aye faux momito faux jo na aye bate. Même attend que moubala zali vilain, attend que moi ça zali vilain. N'a goutou moubala n'a leke 50 fois na kitoko. Azanga forme moko boye, et l'on m'a quoi na ebite m'kombo soso ya nengenini. Vilain, vilain na ebite. Tu prends les kilos, y'a qu'au finga kabate, y'a qu'au koumi sakagame, et y'a na poto awa. Et l'on m'a bé, osé, l'on m'a bé na ébite, qui s'injore, l'on m'a bé, et l'on m'a bé, l'okola bloc monté, na ébate, na identifion n'engenini. Osé na forme y'a ma bé, ba n'inga baza ba lesbienne, ba ra propre, y'a l'on y'a ma bé, forme y'a ma bé, nyosu y'a ma bé. Alors ton kouta anayo partout bon mon aye. Partout bon mon aye boye bisa biso. To luka ye. Biso to luka yo partout zali kisindora. Nenge mo to luka ka mère nenge mo to luka yo. Milong ma be. Vilain ou vilain na ebi to zanga forme. Kota mi balo zali ma be. Kota baso zali ma be. Tu prends les kilos au finga biso na poto mi kolonyoso. Ok, comme ça, Paul Kagame n'a pas Rwanda. Ok, ceux qui ont été au nationalité à Rwanda, alors les Congolais, les Zobes, les Messi, les Zobes, les Mémions, les Poto. Les Congolais, les Zobes, les Kizeng, les Mémions, les Poto. Zobes, les Zobes, les Zobes. Il faut que tu Poto. Na Congo. Pour le tirer à Congo. Au tirer à Rwanda, tu es pour un temps comme ça, Rwanda, après son voiture, comme ça, Rwanda. Ozo kumisana ba Rwanda. Foti kana kaze na Rwanda ti. Zoba moro boye.
Wanzo tumoko solo fuzanga forme. Yo ataba minda ya boîte obi makama be ataba tiona ba boîte ba minda ya kitoko obi makama be. Ataba tio 50 couches ya ba ma ya ya make-up ya maquillage ozalaka mabe. Ale bino bazo bazo boya ofinga ngai. Oyo no sa finga na fingi ye na mama na ye. Yama kamukutu teko, conseil, ko pesa conseil te. Oyo fingi nga la fingi yo na mama na yo. Lijon nga nu yo na mama na yo gozaba zoba ba imbecile. Nanu ilonga yo na mama na yo gozaba zoba ba imbecile. O alinga finga di susu, natana di botaba kutaba komo na binoa. Natanga ba komo na binoa ba mama na bino. Mina bo sakala makambo yo ha. Bo sakala mabli bo sakala na Congo ha. Soto zaire ba mboka lokola ba ndibu ndeba kata kata bino mitu. Soto zaire ba mboka oyo ya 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 ba ndibu ndeba kata kata bino mitu. Yo Rodrigue Dadju ya mama na yo zoba kizengi. Yo na tata na oba zoba. Imbécile. Yo Rensel Wulu atuni yango France za ba congolais otuni question o Rensel Wulu otuni question parce que vous allez mbesu lo zali zoba so vous allez mayo le ngoro tuna te donc kangambanga na yo et na aussi sa vidéo je veux commencer à bloquer batunyo so moko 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 mutunyo so imbécile nyo so yako défendre qui sinjora ban imbécile nyo so yako répondre ba yako défendre qui sinjora na bani ko finga bino na ba mama na bino. Goya kumisanga ki sinjora. Message ya moko. O ya kozo adresse a ki sinjora bo kontakte biso. Même bo montuk bo mone na nzela bo betaye. Bo betaye mutunyo so komona ki sinjora betaye bo kata kataye bo zokisaye comme ça Paul Kagame aya ko soigner ye. Voilà. O nan ce qui pena et pena marinan. Et comment est nani? Olingi zela. Pena Marie Christine. Yo mama wa zoba. Olinga koyeba na zala sungo yeba. Pena Marie Christine wa zoba. Wa zoba. Mutaye sanga me waiza zo finga ba mama ya ba zoba ba mama te. Mama azo soutenir Rwanda za mama te. Mama azo soutenir ennemi na biso wa mama te a zoba. Wa mama ya zoba pena Marie Christine wa zoba. Avançons, nous sommes en 2022. 2020, sur les salinines. Donc, 2020, tout soutenir Congolais. Oyo, yo, azo kumisa mouto, azo mambo kamta, azo konyo kolabiso, mouto anaka kumisi bango, bino boye boye yambaye, waba zoba. Bazoba bakizengi. Mouta benga wata pe sa wa conseil wa isa, biso toye bilo na makambo yote, soro bilango e benga makambo te paswa imbécile wa zoba. So na yakina mounduki, nga so na yakina mounduki, nana buketa makolo. Soto kutay na ye, kis njoka soto kutay na ye aulapa. Aulapa. Ba aulapa. Donc bande ko message ya moko. So ki boye bi adresse, moutou nyos azo bomba kis njoka. Moutou tou azo bomba kis njoka so bon mon adresse boye bi sabiso. Restaurant nyos so oe bo ko mona kis njoka bo singale biso. Totou na anaye. Merci. Vidéo n'anglais ceux qui a beau partager en gros. Merci vous avez plus de 200 personnes beau partager en gros et n'azo ceux qui s'abonnent. Maman yon soya kof maman yon soya zoba kofing yanga la fingiye. Garçon yon soto mon bal yon soya zoba koya kofing yanga déjà nam fingi la kibino ba ebande la vidéo. Voilà. Parce que ma kambo bo kena ou mabe. Na ceux qui a wa Congolais ala toujours debout. Samedi to luka Vital Kamere tozo kenanda ko ya Vital Kamere tozo ya adresse ya bien tozo ko mobiliser batou biso tout okutana to kena Orgeval na repesa mino ville to kena Orgeval boza ba numéro téléphone na biso ba combattant no so bino boyebi o ba sala ba video bon luka bango to adresse ezali to bengana biso tout inde inde to kena ko luka Vital Kamere Kameleon. L'un des hommes de plus dangereux à Congo,
Bato akombi sa Congo nenge komande mwana moko ya batuti power Vital Kamerhe muyibi un Rwandais muyibi plus de 400 et quelques millions ya Congo condamné à 20 ans de prison même pas une année kizengi ba kizengi ya mboka wana ba bimisiye toke no luka Vital Kamerhe samedi toko zonga lisusu eh na ebisi ba congolais partout boko sala boko ta contact na ngai to ba combattants nyo soit nyo boyebi toko sala cortège to keneti na ndaku ya Amida Amida Chatu toya tozoya toya kuna ba tout bola na nga après ko lukanda ku ya Amida to kende ko lukasiko yo sa salombia ki sinjor parce na za sûr si to koma sambi to vos adresses donc vous avez besoin d'adresse. Voilà bande de colons. On a deux programmes tous en ango. Tous les capitales Kamerhe, Naki Sinzora. Bah on m'y balait bah Rwandais. Bah Rwandais m'y balait bah yawa. Donc, na ceux qui si awawa, na personne no tumbote. Moto on a sa fingina la fingi yona maman na yona tata na yo. Moi na moi si azoba ya kizengo fingina la fingi yona tata na maman na yo. Mwana mubali ya zoba ya kizengo fingi nga ya fingi yona tatana mama na yo. Bana basu ba mami pepe wa bilongi bigugu bataka ba 50 kush ya makiyaji. Na fingi bino na ba mama na bino obo ya kufinga nga. Voilà. Umwankeza la clair. Ana ye makamu analiza politiki te. Ana ye li makamu ya logiki te ki mwana malamu te. Ana ye jise pona ibi sabino ke. Toluka Vital Kamerhe na kisunjora. Merci. Tosuki awa wa. Je m'en fous na obo koloba. Toula kisaye. Ki awa wa ezali ki galite za Rwanda te. Ingeta, ingeta. La résistance ne tombera jamais. Tokutan bisonyan so sambi nanda kouwa ya Kamerhe. Et puis toke koluka kisunjora partout toko zwaye. Ingeta.